Parce que ntango Mobutu azalaka, pays moko ezalaka na FARDC te. C'est-à-dire quoi? Équipe ekomi sangisa sangisa. Lokola FARDC, Kagame ayebaka makambo nyonso ya poloso, ainfiltré bato na ye, ba James Kabare, ba Rugweza, ba Wegera, ba tout cela. Mais bagénéraux, bagénéraux mingi ezalaki bato ya Rwanda qui dort, réveille-toi. Tobandi koréveille bato. Kuma bato bazoya zoloka mipute, elongoka mipute boyo ba barwandais. Mais Kabila, le père, les pauvres, abaki nini? Ce sont les Congolais. Coalition ezalaki ya mabe. Lelo tozo kosibiri yango. Nani asalaki accord ya Lemera oyo bato bazobosana? Kagame azotombuka na raison. Napesa basoda, napesa minduki, napesa bambongo, biloko tu, bachars de combat oyo. Kagame, il ne peut pas nous prendre comme les imbéciles avec son gouvernement, avec son armée. Il nous prend comme les cons. Nous ne sommes pas les cons, nous sommes les Congolais, nous sommes un pays indépendant. Kagame amoni biso lokola babibosono na ye, lokola ntaba bosusu, lokola imboko. Mais awanga na makambo wana nyonso na rapport mapping. Awangani, mandimi yango lelo. Alobi: "Moi, je vais attaquer la guerre comme à la guerre." Ça dit quoi? Trop, c'est trop. Ya liboso, ntango Sokoko azwi décision, Sokoko aza mokonzi ya diaspora te, a mokonzi ya bacombattant. Bacombattant bazali bacombattant na bacombattant na bacombattant. Ya kozwa décision, banda lelo tomoni misike ebete na kati ya poto. Est ce que ye azali financier ya peuple mokonzi, non président ya bacombattant? Chers abonnés de Cléboa.com, bonjour et bienvenue dans votre chaîne d'excellence Cléboa.com. Une fois de plus, je suis très heureuse de vous savoir nombreux branchés, connectés en ce net moment. Je tiens d'abord à vous remercier d'avoir porté votre choix sur Cléboa.com. Merci de vous abonner massivement, de commenter et surtout de ne jamais oublier de liker toutes nos vidéos. Et nous, en retour, on sera là pour vous informer, vous divertir à temps réel. Je tiens avant tout à remercier My Lady Boss. Merci à My Lady Boss Pichou Mongaya. Merci à De la Nation, Tonton Banda. Merci également à Deli Bossang et la Suède, Papa na Winner. Pourquoi pas à Madame du Cœur, la crème de crème, Annie Moussouloukou. Voilà, mesdames et messieurs, je ne serai pas seule aujourd'hui. Je veux recevoir pour vous un homme de Dieu, le prophète John Ngefa. C'est avec eux que nous allons dérouler cette émission. Bonjour, prophète. Bonjour, maman Annette, Kola Pambola yo. So nabengi yo maman Annette parce que j'aime beaucoup ma mère. Yango mwana mwasi nyonso napesaka lokumu lokola nalingaka mama na ngai. Nzambe apambola yo. Tobanda na losambo mpo tokota na makambo oyo. Kolo, topesa émission maboko na yo. Tata, tika ete ozala nsima na biso. Bitumba ekwei na mboka, peuple congolais akotelema mpona kodéfendre mboka na ye. Kagame kuku dendo oyo atiki mboka na ye mpo ya kotia mobulu na mboka oyo, akokutana na yo Nzambe na banjelu na bapeuple congolais. Totiki badiaspora maboko na yo. Bango balesaka biso, babokolaka biso. Tika te loboko mpe komona ezala kati na banda na biso, bosukisa na biso komona Tata mpe na Mwana na Molimo Santu. Amen. Amen. Losako, prophète Ngefa. Nzambe aleki bango nyonso na nguya na makasi. Losako, prophète Ngefa. Bakatisaka ebale na posa ya mboka te, bokozinda. Losako, prophète Ngefa. Batelemi lokola ntaba bosusu, imboko ntaba be. Losako, prophète Ngefa. Nyoka miyoyo te. Losako, prophète Ngefa. Nde makambo. Voilà, merci beaucoup, prophète John Ngefa. Eza esengo mingi koyamba oyo lisusu une fois de plus na cleboa.com. Bonne santé. Bon, santé ezalika ndenge ezalaka. Toza na Congo, mais tocritiquer mpe Congo mingi te, parce que bokozala biloko bozo kolia, mais so ezangi kimia, ezali kaka pamba. Tozovivre kaka ndenge Nzambe, mais Nzambe azosala. Voilà, merci beaucoup, prophète Ngefa. Sans plus tarder, tokota déjà na masolo na biso. Tomoni attaque ya Rwanda contre RDC, Kagame. Mais tomoni to sentir pe na force ya FARDC. Na nyonso, analyse ni okosala? Non, FARDC ezali oyo tobengaka la force oyo ya makasi. Oyo ezalaki na Afrique centrale mobimba, parce que ntango Mobutu azalaka, pays moko ezalaka na FARDC te. C'est-à-dire quoi? Équipe ekomi sangisa sangisa lokola FARDC. Kagame ayebaka makambo nyonso ya poloso, ainfiltré bato na ye, ba James Kabare, barugweza, bawegera, batout cela. Mais bagénéraux, bagénéraux mingi ezalaki bato ya Rwanda. Tobandi koloba likambo oyo te, mama neti. Ça dit quoi? Apocalypse, c'est Éphésiens 5 verset 14: toi qui dors, réveille-toi. Tobandi koréveille bato. Kuma bato bazoya zoloka mipute, elongoka mipute boyo ba Barwandais. Mais Kabila le père, les pauvres abaki nini? Ce sont les Congolais. Ndenge moto atie mboka na mopotu oyo, oyo toza nango, tozovivre lelo, c'est Kabila le père, hein? Coalition ezalaki ya mabe, hein? Lelo tozo kosibiri yango, hein? Nani asalaki accord ya Lemera oyo bato bazobosana? Kagame azotombuka na raison. Ezo napesa basoda, napesa minduki, napesa bambongo, biloko to bachars de combat. Soki ozwi lifuta na biso ezali nini? 300 km kozala biso ya Barwandais, 300 km ya Baburundais, 300 km ya Batanzanien na ba 9 pays frontalier to batiaki yango wana. Mpe asignaki yango baaccord lyonnais. Yango moni Kagame jusqu'alors adéclaraka baaccord wana, hein? Ozo komona yango atindi ba M23, asali barébellion ebele ebele mpona déstabiliser peuple congolais. Ça dit quoi, mama net? Joël chapitre 1 verset 8 à 9. Tofungola miso na biso, tozwa courage, todéfendre mboka na biso. Pourquoi nazoloba boye? Kagame ayoki mabe mongbenga kuku dendo, parce que FARDC a repoussé ba M23 na barebelle te côté na nsima Rwenzori. Nde likambo mabe aza wana. Kagame oublie, il nous a tué 16 millions ya Bacongolais. Kagame, je l'ai vu moi avec barebelle na ye, bakangi mwasi, bakati bango kingo, bakati fumangani ya mwasi nyonso, to balamba yango mafuta, ngai nayebi te. Et quand moi j'ai vu cette image, je commence à pleurer. Ngai nazolela: où va le Congo? Ce sont nos frères, ce sont nos sœurs. Kagame azobosana, bazoviole. Tala na mokili, eloko mwasi aboya na mokili na motema na ye, oviole ye, apesa nzoto na mobali oyo alingi te na mbongo, akokanga motema. Ata naosala boye, nasala peni mpo nazwalaka, mais eloko oyo alingi yango te, ozoviole ye, mwasi amoi ete obomi ye. Mais Kagame a fait ça. Lelo oyo Kagame, il ne peut pas nous prendre comme les imbéciles avec son gouvernement, avec son armée. Il nous prend comme les cons. Nous ne sommes pas les cons, nous sommes les Congolais, nous sommes un pays indépendant, hein? Kagame, ntango barepousser bango, ce que je te dis aujourd'hui, Kagame asali manœuvre militaire Rwanda contre na bango na Uganda mpo batake. Et ce qui est plus grave, Kagame alati tenue de combat. Yango nga nalataki lobi tenue de combat awa. Donc yo mpe lelo oza prêt? Naza prêt, naza lobi tenue de combat, naza pesi ye. Tolandi mpe mokonzi ya mboka alobi négociation oui. Non. Mais bitumba mpe oui. Non, nazokende na yo parce que trop c'est trop. Tshisekedi n'est pas égal à Kabila. Tshisekedi, c'est du père de mère congolais. Tshisekedi na bapéter les plombs, apetaka baplan ya grave. Okamwa te, moto akangi François Beya, ozobongo blague. Moto akangi, moto akangi mpenza nani oyo, nani nani, Kamerhe, ozobozwa moto na blague. Phénomène, non? Tshisekedi, c'est phénomène. Ye azalaka nini na gentil. Tshisekedi faisait le bon voisinage, hein? Tomona likambo toseme. Kagame amoni biso lokola babibosono na ye, lokola ntaba bosusu, lokola imboko. Mais awanga na makambo wana nyonso na rapport mapping. Awangani, mandimi yango lelo. Alobi: moi je vais attaquer. Nalandi ministre ya intérieur na ministre ya affaires étrangères na ye. Awangani baza na mboka na ye te. Mais soki Rwenzori, nsima yango ezali nini? Ezali Rwanda. Mpe alobi: nous se préparons, il n'y a pas la négociation à la guerre contre la guerre. Tshisekedi mpe alobi lelo oyo, soki mpe ça va, soki mpe négociation, hein, vraiment tokokende. Soki mpe négociation, tokokota mpe na négociation, la guerre comme à la guerre. Ça dit quoi? Trop c'est trop. C'est que moi je vais dire, mais maintenant nalobaka na chef de l'État, na gouvernement: longola état d'urgence. Kanga bafrontière. Namona te Barwandais bazokɔta, bayi mpona sécurité. Rwandais mpe sécurité de Grand Congo, hein? Bainfiltré avion air ya Rwanda, Air Rwandaise, eyaka na bato plein, ezongaka vide. Siko bato yango bakendeka. J'ai suivi un officier alobi: "Guerre ya lelo ekomi facile. Toye na avion na biso, tokoti, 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 mo te na makolo eza te." Ça dit quoi? Toza na bainfiltration. Oyo nazoloba sikoyo, président a déclaré état d'urgence, d'urgence, asangisa de chambre ya parlement to appliquer article 63 ya constitution. Elobi nini? Au cas agression interne, externe, tout Congolais doit devenir militaire, femmes et hommes, pour défendre l'intérêt, intégrité territoriale, hein? Bravo à Katanga, batindi 25 année brigade, baki au secours. Mbandaka kotinda, Kisangani kotinda, to kotinda. Bravo bana Kivu, bana Beni, bana Butembo, tout bazali derrière FARDC, derrière mokonzi ya mboka na gouvernement. Trop, c'est trop. Et puis bagangalima, bato bakataka yango misutu te. Omoi bato bakataka yango misutu te, Barwandais bakataka misutu te. Ce sont les gens bana baesprit wana, bakataka yango ngenga te. Alingi a 100 100 100. Mais mama, nakoyebi biso eloko moko. Oyebi eza 45 verset 7, Nzambe apesaka mpe confusion mpo moto akoya. Sikoyo Kagame, confusion na Kagame mpe akoperdre pouvoir na ye. Oko alingi guerre, akokoma te na Kigali mpe babengani ye, akei. Ça dit quoi? Trop, c'est trop. Lelo oyo biso nyonso totelemi mpona kose mobiliser, toza prêt na nyonso. S'il y a la paix, tokosala paix, parce que Hébreu 12 14 abi chercher la paix avec tous. Soki ayebi na guerre, tokokende na guerre. Nous tous, nous sera derrière. Ngai na bateni na ngai awa, na bapangola na biloko na ngai eza ebele. Ezala colonel na MCRS, alors nakolata teni na ngai na baprière na colonel na MCRS. Alors tokokotela ti Kagame kuna ayeba qui est le Grand Congo. Na ntango ya maréchal Mobutu, asakanaki na bamaréchal Mobutu. Ntango ya maréchal Kagame kobondela, azalaki kokola mongbenga Jakondo, Jakondo, Jakondo na mutu molai wana asaki bondela maréchal. Ayebaki lelo, lelo Kabila n'est pas que Tshisekedi, hein? Tshisekedi n'est pas Kabila. Lelo Tshisekedi a signé, alobi trop, c'est trop. Et j'ai félicité aussi ministre affaires étrangères na biso, tata oyo azalaki sénateur oyo. Il a caché devant le gouvernement rwandais puis alobi bango vérité: c'est vous, vous allez bamédiocre, c'est vous la racine du mal envers Congo. Et sikoyo fini la récréation. Bravo à papa Lutundula. C'est comme ça, nous, nous cherchons les hommes politiques bazali oyo bazali très makasi, hein? Mais tolongwa sikoyo etape toza na yango, hein? Ya badistraction inutile, Kofi asali boye, ya kobeta biloko ya pamba pamba. Tofocaliser mpona Congo démocratique, parce que le pays déjà ekɔta na guerre. Voilà, Joli Kata. Mais papa, tolandi lelo marche esalami na kati ya ville province ya Kinshasa. Bamarché, bapekisi bavol, bapekisi ba Barwandais batambola na kati ya mboka. Yo ozomona makambo wana nyonso ndenge nini? Non, mais ambassadeur ya Rwanda déjà azongi Rwanda te. Soki bino boyebi yango te, Bakangi mpe baambassade. il y a déjà rupture ya diplomatie. Azongi te. Mais soki bazongi, bakosala sika nini? Hein? Baavion na bango awa, tolobaki likambo oyo ekokita lisusu te. Yango nde epesi infiltration mingi na Barwandais. Na bana koloba na bakonzi ya mboka, bato bazoya ebele, kozonga avion vide, ça dit quoi? Baza infiltré. Tokokanga bango moko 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 partout sika bazali pa. Tobosanaka te bilongi na bango, mipu te, mutu na bango kuna misongo. Mais na kati ya armée na biso, Barwandais mpe bazali. Basali bakobima, basali bakobima. Bayebi bango na basodo ya biso, bayebi bango. Soki bamoni danger ezali, c'est eux-mêmes qui vont fuir. C'est bango moko bakofuir. Moto akobenga kosimba bango te. Bango bakokima, bakokende, parce que baza déjà localisé oyo toyebeli bango. Et l'armée le plus infiltrée du monde, c'est l'armée congolaise. Mais papa, sikoyo bakoreconnaître bango ndenge nini? Bakoreconnaître bango bilongo kwa mopu te, mino kwa mbenga, embonje ekiti bokwa ntaba mobali imboko na likoshi na bango kuna okola nini nye ya ntongo oyo esaka mosongo. Bango wana toyebi bango, tolocaliser bango. Voilà, papa, na liro makambo ekendela. Yo mpo se préparer. Na se préparer, toza tenue de combat. Oza tenue de combat, bien sûr. Te akanda pa kaneli yo awa. Aosali ya boxe. Ose préparer, yo mpo oza dia na tenue. Nga mpe na tenue te, ataka oza mpe tenue militaire. Abi obeta. Tobeta na ye. Omoni balite ya kanda, asali comédie, parce que lite ya kanda. Mais papa, mpo na yo, ozwi yango na angle nini? Buzz to bautiliser ka peut-être po akitisa o? Ese lite ya kanda okitisa ngai. Tokutani epai ya Dodi, bazoyamba ngai te. Ya kanda aza mwana, aza moke, ayebi kiengefa diaka nde basala eza ya comédie. Mais moi, je défends la République démocratique du Congo et le valeur. Tokesai na ye, asala yango mpona bacomédie. Mais ngai nalobaki mabe te, napesaki etoli mwasi na zemi. Passeport ougandaise eza malamu te, toza na guerre mpe na Bouganda. Sikoyo te akanda, sikoyo akende Uganda. Hein? C'est ça le problème. Nalobi la vie, yo ozwi chance okutana mama Olive, bato ebele, vie ezalaka poto te. Otamboli mpe ebele, petit, tu peux prendre la vie ici. Parce que sans souci azwi vie awa. Nani oyo Saïs azwi vie awa. Esobe na Paris, je crois, asi azongi awa. Oyo mosusu nani, Vie de loin. Nde akomi na mikili te, asokaka na félicite. Azali awa. Tala ndako liti oyo nani, Vie de loin otonga wana. Sai atongi baimmeuble, Vie de loin batongi mama na immeuble, okocroire te, il n'y a pas de sous métier. Mais osa poto ya paradis te. Oyebi mama oyokaka kayu wana, ayokoka na ye te. Napesaki ye donc kende kotala poto, yaka sala mosala na yo, Dieu peut te bénir. Ekomi ya makofi bonza ye mpena mongala okwanga kokanga mponda neibola kokoka, eza mawa. To lite ya kanda mpe tika osala biloko wana. Yo osali boxe mpo na ngefa, me nakototola yango bien bien. Pesi osala mpo na ngefa. Tika okutaki mpena boye, asali baventure, okobeta ye mpe? Nakangi na tomboli boye, akola na 5 jours. Mpoza biloko ya nzoto. Te, ngai na moto ya Nzambe te. Batusha mwana. Psaume 105 verset 15: ne touchez pas mes oints, ne faites pas mal à mes oints. Ozomona oyo batushaka bango baa bawe ya Nzambe te. Bona Nzambe asanza bango na Apocalypse 3 verset 15 à 17. C'est ça le problème. Mais papa, naoki mpe okomi salarié et pas évêque président na bino, 100 $ par semaine, ekomi so fier, hein? Salarié? Président ofuta o évêque président na bino. Denis. 100 $ par semaine. Abisanga 100 $ par semaine. Akabaka oh, nga nakosi bino boye, nga na tosololaka, ezali makambo ya lokuta. Nayebi Denis te. Asali campagne na yo, ezalaki mpiaka wana, omona nga na kati, ezalaki vide. Moi, je n'étais pas là. Nayimika, napekisaki na bi témoignage. Denis Leso, nga nayebi oyo atolisa bastade de martyr ye moko, oyo akimisa bato na stade, na palais du peuple na bakiti. Mais eloko ebomi ye, témoignage mabe. 1 Pierre chapitre 3 verset 9. Napekisaka, yokaki te. Mama na mpiaka esalemi. Et puis na kati ya évêque oyo tokendeki kuna, namonaki kaka ye moko, mama Tina ya Andregas na ekende 4 5 évêque baye te. Ngai na ye te, 5 évêque baye te, leader ye te, Kaula ye te, nini na ye te. C'est-à-dire quoi, hein? Potopoto eboti bulu yeke. Ça dit quoi? Azonga na repentance, hein? Aluka elongi ya Nzambe. Esaïe 55 verset 6. Mais yango asali récemment, na yambaki, alobi tour oyo akomi na makambo ya Nzambe, okende kaka bio. Pesanga losako. Prophétie bio. Losako, papa. Nyoka ata alongoli mposo, akobongama te. Mais rôle la prophétie ezali, moi j'ai suivi des prophéties. La prophétie la plus excellente, c'est la parole de Dieu, hein? Rôle la prophétie eza exhorter, édifier, consoler. Prophétie ekokolisa moto jamais na bokonzi na Nzambe. Prophétie okolongola moto atikaki ndumba te. Prophétie akoloba moto ake na repentance te. C'est la parole de Dieu qui délivre, hein? Biloko nayoki oyo, biloko ya kala kala kala, ya pamba pamba, mpo bato akokweya. Yaka lelo jeudi mpa na ngai, omona, parce que après ça je vais prêcher pour la délivrance. Omona biloko Nzambe akosala. Biloko ya kala elongwa. Tolukela bato balongwa na tipo tipa oyo koliaka biloko wana, babanga Nzambe. La crainte de Dieu, c'est la vérité. Tipopati yango wana, potopoto te, yango wana potopoto, porte à porte. Ozomona, balongwa na biloko wana, bayeba Nzambe, parce que moto ayebi Nzambe akosala biloko wana. Mais papa, tolandi mpe na je sais plus na otala komba mboka yango, bato bakomi koteka baorteil, koteka misapi na bango, makolo. Ezali na Zimbabwe. Zimbabwe, voilà. Bateka ndenge nini, mama? Omona bato basalaka, eza mpona kisi te. Bato basalaka baaccident. Hein? Opération esalemi na Chine, hein? Zimbabwe. Hein? Na Zimbabwe, na Chine eza boye: soki okatani mosapi, bakozwa mosapi ya moto mosusu oyo baye bakangisi yango, esalemi, ezongi mobimba. Soki okatani mosapi lokola mosapi awa, namoni baoteka awa, hein? Bakozwa mosapi oyo otekaki yango, babambi yango, ezongi normal. J'ai vu l'opération esalema na kati ya Poto. Mwasi lokola yo, badwi sexe ya mobali, hein? Balatisi yo, bakangi yango bien, ekomi kofonctionner. Mais oza na mabele. Mais oui, moi je l'ai vu, la science évolue. Mwasi lokola yo, aneti bakamati sexe ya mobali, hein? Basali opération, bakangi, balatisi, okomi na fonction lokola mobali, oyoka baposa mobali. Et puis mwasi wana azolala nde mobali, azobeta makembesele na mobali, azobeta makembe. Moi je l'ai vu, hein? Azobeta makembese na mobali, mobali mpe azoganga ndenge mwasi agangaka. Hey, hey, azoganga tu ndenge agangaka. Alors ça dit quoi? La technologie évolue, hein? Évolue, évolue. Mais nalobi na bandeko mosusu mibali awa, soki omoni ata mwasi osoki boyebi te, osala ata mwa boye, oyoka soki oke ai te, ye wana tipotapa. Porte à porte. Porte à porte, ye wana naza mona yango na kati yango. Me misapi yango bazotekela mindele parce que la technologie évolue. Mama, yokama mpona ni motema balongoli, bazwi motema mosusu batie, moto azovivre. Oyebi ke liso balongola, batie liso mosusu, otambola. Mais oyo okama ndenge nini? Ezali misala, ça ne vient pas de Dieu, cette intelligence. Jacques chapitre 3 verset 15 à 16, c'est diable moto azosala mosala na. Voilà papa, tomoni prophétie oyo opesaki ekomi kosimba. Tokokende vers glissement 2023 yango oyo. Mais prophétie osimba ndenge nini? Parce que yo ozoloba prophétie osimba, yoka si lokuta, hein? Matthieu 5, 20 elobi: on vous livrera au tribunal, on vous arrêtera à cause de la vérité. Yo si Bible ekosi. Ntango nayebisaki yo, nalobi nano 1 prophétie ekosimba. Amos 3, 7: Dieu ne fait rien sans toutefois révéler ce qu'il a servité. Ntango mpe ekomi na guerre, bokosala, bokosala sikoyo élection ndenge nini? Mpe ekoti na guerre sikoyo, bokosala nini? Goliath mpe atelemi so Kagame, okosala ndenge nini? Ezala guerre, ezala guerre te, tokokende kaka na glissement oyo ndenge molimo na Kolo elobaki. Mais papa, tozomona mpe bajournaliste na lelo bakomi na batendance politique, bakomi na bajalousie, motema mabe, makambo nyonso wana ozomona ngo nde nini na média? Mais baya mpe kotika bino te. So tokamati lelo ndeko oyo Zakari Bababaso, historien akomi journaliste, azwa vie. Tokamati ndeko Basile, azwa vie na ye. Tokamati sikoyo Elezer, azwa vie na ye. Dernier saf Maki Mokeba, tous sont des journalistes. Soko bango baya kotika nde bango, parce que kuna bayebi balokotaka ofele, bazwaka ofele, badefendraka peuple te. C'est pour cela Philippiens chapitre 2 azoyebisa biso na verset 21: il cherche les propres intérêts, non l'intérêt de la population congolaise. C'est que ezali oyo batikali mpe bakotiaka makolo. Oyo mosu amwasa banosala na tene ani komoni nani wana, ye wana asufi na ye. C'est ça le problème. Ngai nakojuge motu te, nakolobela motu te. Mbisi elandaka esika mai ezotiola. Papa, réconciliation katangaise ete yo nini? Nyonso bafingana, Katumbi, Kabila, lelo bazongani. Mais bazongani, mais Kabila asangi na Katumbi na une semaine, azongisa mbongo na ye. Oyoki yango te? Ezali mai na mafuta. Mama, pesanga losako. Losako papa. Balongolaka nyoka miyoyo te. Pesa losako. Losako papa. Soki omoni ngando to nkoi mino tu egate, kotia brosse na kati, okata loboko. Ça dit quoi? Bakosala réconciliation nationale, non katangaise. Banda kala, avant indépendance, Katanga azalaka na mayele ya kosala sécession, bakoma république. Ozomona, banda kala, banda babelge. Sikoyo bamoni mpe Tshisekedi akoti, aye na baidées mosusu na makambo mosusu nde bakosala réconciliation wana. Ce n'est pas balomisa président akende, non. Bayebi eloko bazosala. Les deux ennemis d'hier, lelo bi basimbani na mokongo. Mosu akobenda moninga bana na mokongo te, asimbi na mokongo, na mokongo, bakobenda na bana na mokongo. Oyo na moto makasi abendi bana na mokongo pour faire quoi? Jésus bazali kosolola jamais. Pilate azosolola jamais na Kaïphe. Kaïphe azalaki oyo tobengi sacrificateur et puis président ya chambre Sanhédrin, tribunal juif. Pilate azalaki gouverneur na kati na Judée wana, mais basololaka te, azalaki romain. Ntango ekomaki baboma Jésus, basanganaki mpo Yesu akufa. C'est-à-dire quoi? Kosangana Kabila na Katumbi ezali mpo baboma Kongo. Yango Kagame atelemi. Oyoki sikoyo révélation? Yango Kagame asali nini? Aza na bapui, aza na makambo bamise barévélation. Aza na bainfiltré, bapesa ye basango. Mais lokuta monene, Congo ekotika un indivisible mpe bakonga bakongolo te. Tala ndenge babukavu batelemi na marche. Ok, tala Beni, ok, tala bacongolais tout tozali un contre tout, totelemi mpo na kodéfendre territoire national. Soki ameki mbalo, celui qui sème le vent récolte la tempête, celui qui sème la tempête récolte l'ouragan. Maintenant congolais atemi comme l'ouragan. Et totala tala, il oublie, hein? Rwanda moma baza na 3000, 3 millions 500 000. Ville ya Kinshasa tozali 35 millions d'habitants. Congo Brazzaville akoko ana 4 millions, bakokɔta awa 4 35, bakokɔta ata 15 fois. Olandi mofoi mm. Rwanda akokɔta ata 12 fois. Sikoyo totalité ya république mobimba tozali 100 millions de Congolais. Guerre ya biso ezali nde Nigeria. Guerre na biso ezali na Marocain mpo superficie. Guerre na biso bana eloko te. Guerre na biso ezali na kati ya nini? Basoudan, Soudan eza minene nde bakabolaki. Mais non, barwanda, quand tu prends Rwanda, tu prends Burundi, tu prends Ouganda, ce sont nos provinces, hein? Hein? Soki amati province ya Congo central eleki bamboka wana nyonso, soki sangani na bato, soki amati Bandundu eleki bango nyonso. Ce sont les petites provinces, mais autoproclamées par les Belges comme le pays, hein? Batiaka mosapi na lisoko akoba te. Kagame atie mosapi na lisoko akoba, akoyoka yoka moto ekomela mosapi na ekozika. Voilà, merci beaucoup papa. Tokota mwa moki lisusu na masolo ya bacombattant. Eningisi lelo réseaux sociaux, bavérité ebatamaki lelo eye kobima. Nzoka nde ya Laurent Sokoko oyo bandaka kobenga tula nina bengani, nzoka nde bandaki kopesa, nzoka nde apesaka Boketu 300 000 $. Nayebi te soki olandi histoire wana. Mama, bino bajournaliste. Papa, yo mpo ozwaka po apesaka mpe na bamituka. Soki mbongo na voie normale, mbe nazwa mbongo. Olandi, nayebisaka ezalaka kaka nini, yasarasa kaka yakpa jeep. Nayebisaka bino te, nayebisaka bino te, mandeko na moi, je suis prophète, moi je ne crains rien. So nazobanga gouvernement, nabisa gouvernement vérité, nabanga individu, hein? Hein? Ezalaka eba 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 esakaka jeep po sike mbongo ya normal. Bandeko na ngai, Mbongo ya normal ekosalema ndenge wana. J'ai dit quoi? Likambo ya Laurent Sokoko na Boketu, tous ce sont mes frères. Surtout Laurent Sokoko, tovandi na Mbandaka, tokoli na Mbandaka, aveni na biso ruki eyaleleki biso bango kota likolo, biso na se. Boketu, papa asololaka Sokoko mongo, mama na ye mongo. Boketu, papa na ye mongo, mama na ye ngombe. Yango abengaka ngai noko, parce que ngai naza ngombe de père et de mère. Boketu alongwe na mboka moko ya likolo bololanga, aye wana na Mbandaka nde koyebana na bango. Yango wana baza eloko moko. Eloko ebomi bango nini? Ezali vérité. Mpe eloko ebomi bango nini? Ezali nini? Chokolilo. Boketu abandi komba na ye, Laurent Sokoko azalaki te. Laurent Sokoko ayaki kointégrer combat comme financier, mais financier ya Laurent Sokoko ezali mpo ya Boketu, non mpo na bakombata nyonso. Olandi nga? Lelo oyo moto atie songisongi oyo to ezali Antoine Agbepa Kofi Olomide. Soki Sokoko abengi yo, ata mpe Laurent Sokoko yango, omoni motu fo na sagesse. Yo ozali président ya bakombate, peuple mokonzi, eza structure, mais États-Unis, Afrique du Sud, yango omoni mama net, il faut dire la vérité, parce que Jésus Christ, c'est la vérité. Ngai nalia un frère ya moto te, nakondimela moto te. Naza prophète du peuple, il faut naloba vérité, vérité. Lokuta mpe eleka te, faut dire la vérité. Napesaki moto boye boye boye, ezaka mwasi alambeli yo, asola makambo tu, okofinga ye ndoki, mwasi ya pampamba, aza na ntina te. Mais apesaki kolambela yo, asungaki mpe yo, apesaki mpe bilie okokaki na molimo na nzoto. Sikoyo akoma mabe ya ndenge nini? Eza motema mabe. Tokei na solo na Sokoko. Osola na ye? Solo na ye sika ntango conflit ezali, alobi, akoki koloba. Nasoli mpe na Boketi wa Yambo. Ce qui est plus bien, Boketi wa Yambo azoba mabe ya Sokoko te mingi te. Abi kaka ndeko. Mais po aliaki mbongo. Okete ye aza Ekangami ndeko. na mongongo, Aza waloba mabe ndeko eza te. mbongo oyo balia na politique, bazongisaka yango. Boketshu a fait son travail. Sokoko ayebanaki, hein, bano ya Sokoko ayebani. Moto abimisi Sokoko nani? Faut dire la vérité, c'est Boketshu premier. Yalalola Sokoko, Sokoko asomba hélicoptère, Sokoko na hélicoptère, ana bateau de pêche, Sokoko na bateau de pêche. Faut dire la vérité, hein, aza na yango. Ah, moto asali ele oyo Boketshu. Mais Matthieu 10 verset 9, l'ouvrier mérite son salaire, hein. Pourquoi tozala na basi na ndako, ovai na mwasi, soki oboyi mwasi azwaka biloko nyonso? Mpo na nini? Mosala ya asali, mosala ya asali. Même voiture ya kozwa yango, okotika makolo pamba, yo débrouille yo na yo. Mosala ya asali, mwasi moto asombelaki yango jamais. Ça dit quoi? Moto akotisi conflit ya Boketshu na Sokoko makasi ezali Antoine Agbepa. C'est Antoine Agbepa. Papa, na nde nini? Kofi Olomide ya liboso. Ntango Sokoko azwi décision, Sokoko aza mokonzi ya diaspora te, a mokonzi ya bacombattant. Bacombattant bazali bacombattant na bacombattant na bacombattant. Ya kozwa décision, banda lelo tomoni misike ebete na kati ya Poto. Est ce que ye azali financier ya peuple mokonzi? Non, président ya bacombattant na kati ya Angleterre tona président ya combattant ya président wa Roma, hein? Ozo komona. Et puis lokola azangaki sagesse, il parle avec Kofi. Nalandi yango, Kofi aza koenregistrer na nyonso. Agbepa azali koenregistrer na nyonso. Agbepa, il était toujours malin depuis le commencement. Nsima ntango asilisi, ale azwanga na baréseaux sociaux, atandi yango. Est ce que moto malamu yango? C'est un serpent. Te, en fait alingaki faire voir biso kaka makambo elobamaka derrière son dos, po ya Laurent Sokoko abandaki kobimisa bavérité ya bacomplot. Boketshu bandaki kocomploter contre l'ambassadeur de la rumba congolaise. Toyebaka baambassadeur wana te. Batitre yango bapesaka bango ya pamba pamba wana, toyebi yango te. Mo ambassadeur ya rumba congolaise akoka na kisongisongi te. Agbepa Antoine, ozo comprendre? Alors pourquoi koenregistrer? Mpo nani? Soki azali moto ayebi Nzambe oyo asambelaka solo, akoenregistrer moninga na ye te. Azali Jean 10 10, le voleur vient pour égorger, pour détruire. Lelo abimisi secret ya Boketshu, mais sikoyo basecret ebele ebimi ya Laurent Sokoko. Soki sikoyo balingi, bato balingi baloba, ekozala malamu te. Yango na koloba mpo na conclusion boye: bango tu bazali bafrère, province moko, esika moko. Polémique ya Agbepa, hein, ekabola bango te, hein? Na kati wana mpe balingi tia mpe Wera na kati. Sokoko azoloba na oyo nini, Wera alobaki ye abanda liboso, ngabi te mpo na valeur. Or que Sokoko ne savait pas que baza enregistrer ye. Napesi bino conseil: ata makango no na Poto, mwasi koloba biloba aloba te. Sukisa bamo moko oyo ekoki kodévier te, ndeko na nga. On ne sait jamais. On ne sait jamais. Le cœur de Bakoenregistrer l'homme. yo, le cœur de l'homme. Ok, soki balobi kaka moke moke, esili. Kata na yo, loba. So bokutani yo na ye boye na Kinshasa to wapi, loba, okoki koloba. Po Mais kowanga no hein, après. Po kowanga no après. Mais wana ekomi na ndenge Agbepa alakisi bato, hein? Antoine Agbepa. Te, alakisi biso vigilance, papa. Vigilant, il ne pourrait pas le faire ça. Donc moko na solo na Kofi, donc aenregistraki mpe ngai, c'est la même chose, hein? Ezali malamu te. Eloko nakoloba, deal basignaki na Boketshu, biso toyebi te. Ata Tshisekedi akopesa moto camion minei te, ata président Tshisekedi akopesa moto jeep mine mbala moko te. Mbongo otelaki wapi, na ndenge nini? Toyebaki yango te. Natuni Boketshu, Boketshu alobi na ye nafula ye ti ntanso na Sokoko alobi non, ngai nalobaki nafula ngai te. Sikoyo bambongo yango ezalaki ya nini? Ya combat. Hein? Mbongo ya combat, mais nani abandaki kogérer yango? C'était Boketshu. Mais sikoyo bapolo Boketshu abandaki kosomba yango 50 $ na moko moko na ekokaka mbongo wana te. Alors toloba nini? Sokoko amela mai ya malili, amela mai ya malili, akamata na kati na bino Matthieu 18 26, alimbisa petit nani na 28. Et puis na kati mpe ya Boketshu, aluka Proverbe 10 verset 12, l'amour couvre toutes les fautes. Toza bana Mbandaka, bana esika moko, tokabona mpo na toa na gbepa te, hein? Na makambo na ye yango eza te. Sokoko croye ke soki alobi eloko ndenge wana na Kofi, Eyabeta misiki na poto, mais soki bakombata balingi te misiki babeta na poto te. Mais misiki nini babeta na poto? Pourtant guerre ya na mboka. Misiki nini babeta na poto? Déjà awa Kagame atelemi. Misiki nini bakobeta na poto lelo? Bino basi na bino bafandi kimia na bana na bino, babelisa basusu mutu. On n'arrive pas. Eloko ezolekana, qu'est-ce que je peux dire? Ete ntango basali badine na bango, biso tozalaki te. Ndenge ebandaki, ndenge bakosukisa bongo, alia un frère ya moto te, nayebi te. Mais eza nde bahaute trahison ezosalema. Yango omoni, Bible ezobisa biso na kati na Matthieu 11, 35 à 36: l'homme aura l'ennemi des gens de sa maison. Regarde, son frère a trahi son frère. Asuki wana. Mais papa, yo ozala parti pris ya Laurent Sokoko te, mpo yo olobaki oliaki te. So oliaki ya mosusu, olingi ozala langage mosusu. Nalia na franc, nasengi bo nango nango. Ozomona, makambo mosusu ya koloba ebele ebele eza te. Bakosaka moto na Nzambe te. Moto na Nzambe, soki olobi likambo, ife esalema. Omoni nde Nzambe apesi bango, tobengaka yango esprit ya égarement d'esprit. Moto na Nzambe, bakosaka ye te. Quand tu le promets, ezokwa mwasi. Mwasi soki azolinga yo te, sombelanga mafuta, osombeli ngai, pesanga mwa 20, azwi mwa 10, ozwi ana lipapa te, ozwi mama. Jour mosusu conscience na ye ekoloba bi: "Ah te, tika nameka ata mbala moko, parce que papa mpe asali mingi." Njobi te, so abe ameki moko, ekomi habitude. Pourquoi? Nini biloko elekeli ye. Mais mama, nakosombela avion, nakosombela voiture, amonaka te. Nakotinda 100 000 dollars, 50 000, mais ya kopréfère ata 5 000 na ye, mais avec respect. Qui est lokuta? Lokuta ezali Jean 8, 44, eza bien te. Lelo tosuki wana. Nyonso bazoloba wana, vérité mpenza ezali moke, hein, mama, mais lokuta ezali 99. Et bazalaka na paix, sont nos frères, et toyeba kobongisa yango, mais ça sert bien. Nyonso bazoluka nini? Jean 12, 43: ils aiment la gloire du monde que la gloire de Dieu. Voilà. Merci beaucoup papa. Comme na biso vraiment kochuter na émission na biso. Papa, donc 28 jours pour déjà tokoti na mois de juin, tozozela le concert du siècle. Concert bitumba na 4 4. Hein, 4 fois 4. Mais papa, bango baotelemela yo par rapport à makambo ozolobaki, concert na bango ekobeta te, kozala succès te. Mais koza succès nini? Mbongo bango baobetela eza ya gouvernement te. Mbongo ya gouvernement te, yo oyebi, yo oyebi yango. Sikoyo le 30 juin ezali journée tokasa bato bakufi na Est. Le 30 oyo, tokanisa bamartyrs d'indépendance: Kasavubu, Lumumba, Tshombe, tokasa mpe maréchal Mobutu, Bomboki Selenge Lokumba, Opolo Okito, hein? Tokanisa yango mpe tosala prière œcuménique. Opaneka le 30 juin na kati ya stade Martyr, ça dit quoi, hein? Même producteur yango kaka le 30 juin, jour indépendance, hein? Bayebi mikambo bazosala yango. Et puis ntango basala yango, je te dis sérieusement, succès kozala makasi te. Bato bango basala mwa succès ya makasi wana ezali Innoss'B. Ezali, nazoyebisa yoko. Papa, oyo ekomi. Innoss'B aleki bango tu wana. Ozoloba, aleki nani na nani? Nalobi na yo, Ecclésiaste chapitre 3, verset 1: chaque chose à son temps. Bajibe barenya, bawere barenya, bango badof barenya, likambo na likambo ezala ngonga na yango. Ozomona, babengi Innoss'B, babengi Mawete, babengi Fally Ipupa, babengi Ferre Gola, babengi oyo mosusu Fabregas, babengi okomata ngai nani, Robinho, mosusu aza wana komoni nani, Héritier Watanabe. Stade plein, hein? Mais bavétéran eza mpasi, asuki. Lelo baza toujours en forme. Baza na forme te, parce que barenyaka te. 20 ans après. Nalobi 20 ans après. Papa Chéra. Nalobi. Ata obeti succès, non, succès eza eloko mosusu. Bano natangeli bango nde baa na kati ya lupemba oyo natangeli yo wana na Ferre Gola. Yebisanga moto aleki Ferre Gola na koyemba kati na bango tunani na voix angélique. Yebisanga nani? Bandeko basunga biso na commentaire. Napesi yo nani aleki kati na bango nyonso: JB Mpiana, Adolphe, tout, tout, tout. Oyo aleki Ferre Gola na koyemba voix angélique, nani? Faut dire la vérité. Na bamusicien nyonso chrétien, nani aleki Kalito na voix angélique? Atomona mosaka asa te. Ezali likabo na likabo. Mwana innocent, mwa mokeke. Lokola mpuka azolia bidon oyo ya Mikale Saxon, tuna aleki na kobina nani. Totika mboka ezali. Et puis soki basali faux pas, okomona gouvernement kosuspendre yango, akosuspendre parce que la guerre, mais la guerre est là. Mboka ya gouvernement suspendre yango, guerre ezali. Bato baninga bitu, toyebi te. Kagame akobima ta na butu lelo, abandi makambo wana. Manœuvre militaire déjà esalemi. Russie atakaki Ukraine kaka bo manœuvre militaire akoti kala mingi te. Akobanda yango, il faut banile yango parce que toza matanga sens te. Voilà, merci beaucoup. Yango producteur yango akotonga ta hôpital monene mpo bakongole bazwa kisi okola motombo okembe te. Producteur yango ko azali akosomba te batransport te, kaka kopesaka bato mbongo. Eli hélicoptère, hélicoptère yango eza ezoya wapi? Na likolo. Na likolo babengi frondondo jesendembo. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à tous nos abonnés de cléboa.com. Madame du cœur, la crème de crème, Annie Moussoulouk, je te fais de gros bisous. Sans oublier. Merci beaucoup à tous nos abonnés. Tokomi vraiment na suka, papa. Mot de la fin. Mot de la na fin. Numéro de contact pour nous solinga contact. Mot de la fin na ngai. Na ba dédicace. Dédicace na. Okopesa pe ya Laurent Sokoko. Tout la Nina Bengai. Naretire yango, nkolo na yango nde ngai moko na retire yango. Toi qui dors, réveille-vous. Congolais, toza ennemi na biso Paul Kagame atelemeli, a déclaré ça, ce sont des déclarations de guerre, ce sont des déclarations de guerre, hein? Biso to se préparer comme seule personne mpona kosilisa likambo. Lelo mpe liwa ekoti su na monde ya théâtre. Prophétie ya pasteur Denis Lessie ekokani. Nalobi ekomi kokokisama. Te, ekokɔta parce que monde oyo eza monde ya vitesse. Soki olingi vitesse, okokutana na vitesse. Soki olingi malembe, okokutana malembe. Oyo ya Nzambe eyaka malembe, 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 avec succès. Lelo ngai naza voiture de luxe, hein, oyo nazokɔta boye. Eza ya Laurent Sokoko. Nalobi oyo nazokɔta boyoka mopepe popopopopopopo, nazotambola na ndeke luka bazo bazoseka. Baluba monisaka mpasi na nzela. Bapetro ya baluba, longwa camion ya kala kala. Sikoyo nayoka Nzambe esunga, mais il y a un diaspora oyo apesi ngai max x marque x ezali okoti na kati. Ah, Nzambe atambola, tata oyo Nzambe atambola, atambola. Mama, nazokolata bilamba ezokoka na motuka, nazotambola te. Nagangi ya basokoko bazalaki wana, c'est mon frère, moi nagangi gangi awa. Hein? Bazalaki wapi? Ça dit quoi? Nzambe asungaka mpe Nzambe afutaka. Mosala nanga efuti nga. Que Dieu te bénisse. Nzambe azala bino nyonso akomona Yesu Masiya, amen. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à toutes ces personnes qui se donnent le plaisir de aimer, commenter nos émissions. Vos commentaires, vos suggestions nous aident à nous perfectionner. Merci de vous abonner, merci de commenter. Restez branchés sur cléboa.com. Bonne suite de programme. Je vous embrasse. Bye bye.